Congo Direct.info. Lobby ezalaki mbutu na aéroport na arrivé ya mwana mboka le ranger Félix Tshisekedi. To comprendre te mboko yo liberté d'expression ezali to ezate. Sur place de l'aéroport tozalaki na mwana mboka Sylvain Mutombo oyo boyebi bien cadre UDPS yepe akopesa témoignage na ye na oyo amonaki lobby na aéroport. Mbote mwana mboka. Mbote ngai maître lobby tozalaki na aéroport na bozongi ya mwana mboka Félix Tshisekedi na kati ya mboka na ye ya bakoko oyo elekaki na aéroport lobby mpo na yo réaction na eza nini? omoni baswahili balobaka ili elikuwe ni mambo ya mwende mukaone kuya ulione kimona meso ndenge bangala baloba yako mimonela yo moko olie ebembe eya mais esprit eyaki baempêche esprit etambola likolo ya Kinshasa bato batondi malgré baempêchaki bango na baartere nyonso wana bato bakoti na bandako babeti bamama ya bato balacrymogène mais mwana nko ya kiti soki 4-5 fois na nzela alobi bolibere bato bozokanga bango mpo na nini babeti lacrymogène abangi masasi na bango abangi lacrymogène na bango akiti alobi mutu kekende mbangu te tokende na cadence parce bato balingi bapesanga mbote baempêche lisusu bato baya akiti lisusu asi bolibere ye soki bolibere oyo bakangi te ale mutu ke koévolue te baofficier bazalaki wana balobi te oyo aleki na papa eza ya solo double portion ya pouvoir ya Enoch ya Josué ya Eli biso to vivre yango lobi ko mokonzi yango ya wana monani mokonzi nini oyo tokopuye lisusu mokonzi nini oyo tokotosa lisusu na Congo mobimba Tshisekedi akufa te alala pungi ya babebe Tshisekedi aza vivant en esprit et en chair bakangi aéroport mobimba pas kokota na restaurant bakangi aéroport mobimba pas koya kokota sans passeport pas kokota sans visa soki na passeport oza nango oza na visa voyage wana te billet eza te kokota aéroport te kaka mpo na leader moko kutu basali oyo basala papa te nde basali lelo nkoi lionso oyo tobengaka ye lelo grand lion parce que asali sikoyo rôle ya grand lion azalaki lionso papa azalaki na bomoi el papa akufi alati nzoto ya lion akomi kobangisa bato nyonso père échange camp père ekoteli kaka na bango bakomi kobanga UDPS bakomi kobanga leader nango alors que bamelaka bachampagne balobi UDPS ekufi bameli bachampagne na ngwanda bameli UDPS ekufi totondwa lisusu bamikosaki bao babandi koloba oh papa azako asi akomi mokolo ata topesi pouvoir akosala combien de jours ata topesi pouvoir akosala combien d'années siko papa alaki nzoto ya mwana le père en fils et la base année oyo babikatuli balobaka la trinité siko biso trinité na biso ya trinité politique ya trinité politique les pères dans les fils dans la base dans les pères dans les fils, les pyramides renversées, les fils avec la base, les lions. Makambako défier mon ingezate. Ozuaka parole oya, liboso ya base, oyo bakeno muta tombo la loboko. Et sili, na sengi na ba combattant nyonso, ba gardien à temple nyonso, oto boya ki kokota ba matinée politique. Matinée politique oyo kokota sikoyo muto zanga te, tokende kotombola loboko. Biso tout tokende matinée politique, ce va tout na kotombola loboko, aloba ngamu to liboso na kotombola loboko na koloba. Parce que eza IDPS ya pyramide renversée, eza base, eza makambo ba individualité, eza makambo ba sensibilité. Après congrès na biso, ndenge mwana nkoya ye, lion aye,
congrès ezokota ndenge congrès ekokota bakambi ya sika idps bakoya nde bao wana na Lyon bakomema idps na pouvoir eya individu moko komema idps na pouvoir te eza base ya idps nde komema idps na pouvoir na oyo bakopona na congrès oyo akozala molakisi ya nzela ya solo mwana mboka toyebi bien ke mokolo ya le 3 août koleka ezalaki prévu meeting ya rassemblement na triomphal mais tomoni hôtel de ville le gouverneur akomi mokanda alobi ke aza incapable ya koautorize meeting yango mpo rassemblement El Kasavubu ya ndeko Olenga Nkoyi na Bachibala Olenga Nkoyi rassemblement Olenga na Bachibala basengaki ete basala mpe meeting place yango eza déploiement ya lobby na boye ya mwana mboka eza mpe justifie na yango te na lobby déploiement ya lobby badéployaki yango mpo na vie soso te mpo na vie nyau te azalaka na ye na bato te azalaka na ye populaire te mpo na Tshibala te ngai nakende komi ya role nalekaki Tshibala na bato ebele ngai nalekaki Tshibala na bato ebele nalekaki mpe Olenga Nkoyi na bato ebele synergie eza ya idps eza ya faci eza ya bato nyonso ya idps tozala bato ebele koleka tina Tshibala koleka tina Olenga soso nyau siko oyo akoyebisa biso ke déploiement esalaki mpo na bango badeklaraki meeting eza Lyon ya idps nde moto adeklaraki meeting wana na baprogramme ya rassemblement na mokanda ya gouverneur akomaki ke non rassemblement El Kasavubu oyo ekambami na ndeko Olenga Nkoyi esengaki depuis le 4 août bino boye na nsima epuis place oyo bosengi meeting eza liboso ya siège ya président ya sensa omoni te ke asali yango mpona koevite incident moko wana eza aventure ya ndeko Kimbuta oyo aza koviole constitution ya mboka na biso na otalima ye eza koorganize bamanifestation pacifique na bamanifestation publique na mboka na biso conformément à l'article 26 oyo eza koloba makambo ya régime d'information et non régime ya autorisation ayeba ke baacte oyo aza kopose eza baacte oyo eza koviole baliberté publique eza baacte oyo eza koviole constitution eza baacte oyo ezolakisaki eza baabus de pouvoir na abus d'autorité lobi nango akosamba mpona likambo wana kongola aza libre ya komanifeste esika nyonso azali kongola aza libre ya kotambola apres kongola aza libre ya komanifeste position politique na ye lokola gouverneur ye akomi kozouer rôle ya majorité tokotunaka ye jour moko nini abandi kotinda yo osala makambo ya boye alors ke ye alobaka nini aza gouverneur il faut atosa mibeko ya mboka olia atosa mibeko ya mboka akomi kosigner baarrêté akomi kosigner badécision oyo eza contraire na constitution ya mboka na biso na oyo mpe ministre ya intérieur asignaki pour apekisa bamanifestation politique na mboka na biso ti enrôlement ekosila mpo bato basala baactivité politique baza kobosana ke toza na période préélectorale ou bato nyonso baza na liberté ya komanifeste ya kosala baactivité nyonso balingi mpo population na bango azala informé na oyo etali politique ya mboka ya solo mwana mboka message eleki toleka na sujet mosusu tripartite oyo esalemi na kananga entre sensa gouvernement na seni réaction na eza nini na oyo eza aventure ça ne nous intéresse ni de près ni de loin nous notre mission c'est nous attacher aux dispositions de l'accord de Saint-Sylvestre, les dispositions tangibles qui ont corrélé à la Constitution, que le mandat de M. Kabila était déjà terminé, il n'a pas été de bonne foi pour que Tokende la élection a respecté l'accord, a beau respecter l'accord, Nantumba Zazu, Basali Makambo, Basala Kiwana, n'a Moussou débauché de Lemba, Basali Makambo Basali Kiwana, croyant que le gouvernement était facile à être dirigé. Aujourd'hui, tous les Banayo, médecins, à la grève, fonctionnaires de l'État, à la grève, professeurs, à la grève, bâtiment à la grève, papier tourorier à la grève, à quelle Makamoni n'a pas hérité. Pour afin que ça puisse parti socialiste, autre vacation, va passer au gouvernement, tout le plan, on va levier de commandes, il y a qu'à gérer, à qu'à comme on a vu sur la gouffre, à qui côté Kamboka, à qui côté UDPS, oh, Babengari de Pes Mabonza, oh, Yabango.
tolia kaka population si sima allié asilisi nzala nzala emati akoki kofuta bato salaire ekomi grave bakoka kobakisa ata 20 000 balobaki te to ya kofuta bato 140 bakoki yango te donc eza pasi donc tokoyebisa kaka bango ke basala aventure na bango ekosila kaka na kananga. Nous en tenons à la date du 31 décembre, comme l'a dit notre leader Félix Tshisekedi Tshilombo, mokonzi rassemblement oyo alobi totambola penzela moko na ba oyo ba signé manifeste du Congolais biso pe toko signé manifeste wana pour que to travailler elongo moko pour que le 31 décembre toloba nini monsieur Kabila Babou poya bato babanga bako kanga bako boma bako sala nyonso mais force le kaka peuple exacté peuple a mieux organisé malembe d'une manière pacifique, d'une manière non violente pour manifester au moment opportun afin de débouter hors d'état de nuire ce régime déjà finissant qui n'a plus quoi à faire si ce n'est que tuer le peuple, tirer sur les paisibles populations, tirer sur les manifestants et notre police, notre armée, nous leur demandons, nous sommes leurs enfants, nous sommes leurs petits frères, nous sommes leurs oncles, nous sommes leurs tantes. Quand nous faisons la politique, nous le faisons aussi pour eux, pour leur bien-être, parce qu'ils vivent avec nous, ils sont parmi nous. Ok, tokomina suka ya masolo na biso mokona lelo tozoki tambola ite Paul Job les Juifs noirs en direct de Bundes toza elongo olobaki olinga kolanda mingi olinga koyoka pe ba réaction ya ba congolais yango wana maître Sylvain Mutombo au cadre de UDPS apesele toza elongo. Merci mingi mwana mboka. Merci beaucoup ndeko.